Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Espace songa Diana oyo. Oui, nga na te, nga nayokaki yango avant naya awa. Avant naya. Mais babi ça va aller, hein. Ça va. Ça va pas. Opesa mwa kototo. Ngana na mbona pesi te, nga azala sincère, nga napesi te, namoni mpe message te, nga mona oke hotel na ndenge na te, naza na groupe te, ninga aso ba groupe te. Ya Gabi aza yaya na nga. Marie Jeanne aza yaya. Siko nga mpe na ndimi na nga mpe teki bango bale baswani na mpo namoni yango te, nayoka nde moto. Nga mpe nde ozomona bapage baotyana na bapage, nga moto bapage ya bapolémique, la papa atie yango o. La papa afinga nga mpe jour wana. Nga bandaka ala FPT, makambo nyonso kala FPT. Mais ye la Katangaise. Ayebi. Te, Miss Katanga, la Katangaise, deux fois deux, aza kitoko pa na mamutu na comportement. Ngai nayebi kitoko nekani ya elongi, nakomona yo oyebi kitoko ya boye. Aza kitoko pa. Partout. Bozomona teke partout. Tenya nyonso namoni boye na bakati. Vraiment jaunâtre, hein? Aotikala. Sango ya basupu wana. Mais ça, c'est bon, c'est bon. Bon appétit. Appétit. So ya pembeni yango olia bien. Na appétit, hein? Ah, c'est bien. Ndenge. Ndeni ndenge. Ozwa mikolo leki bafi ebele ya théâtre na bozwi. Leke tu, problème eza nini? Naleki nani? Tozana ota bathéâtre, tozwaka ba 10 $, ba 20, tozwa bathéâtre, tozosouffrir wana, toza na ndako na ngai ya nini, ya kasongolunda kuna. Nakota. Yakota ngai. Mais tokutana ya ndeni, bino mpe bobouge makasi na. Yobi ngai alingaka kobouge kaka. Tina Katanga, tobengaka bukar de batin, bacomprendre de bien. Nga na Kinshasa so olebo bando filmo e bato malewa. Namoni ozwi mwa taille, mais tolo nde. Abwaki tolo, koloko nabwaka tolo. Lubumbashi osani, Lubumbashi osani. Osani. Ngai nayaki concert ya JB Ghana grâce ya César Passion yango ye boss na biso abengiseli biso yango. Babi yo mpe na olingana na Afar, olongwa Afar, ozala te, soit disant Afar oza te, bagroupe ya mama Afar oza te. Ozwaka 40 000 fois, apesaka 40 fois, papa bino akufaka, ozwaka 40 000 fois yango, olongwa. Babi opesaka mbongo te ya cotisation. Una okosi. Te, biso mbale basolia fo basale, fo bato mbale komi trois personnes. Ngombe tika bakisa so plan mosusu ngombe. Ngombe kitoko. Être un villageois, c'est avoir des objectifs. Faut pas en avoir au Bamusuni. Jamais. Naza complexe nango te, yango oyo naza lelo parce que na mindima nazala villageois. Villageois eza suka na bula, suka na idéologie. Ndunga te mazoko te. Komona. Ata boye te. Nga nakokutana bino na Lubumbashi. Mpe recherche, ah. Kaka kuna chepe. Losako. Ya solo, sexy. Sexy. Naosenga mpenza na ndeko ata 50 $, azwanga franc te. Eleki ebele, oyeba te. Naza mameti. Yokabela ngai wa selfie oyo so nalobi po opesa nga, soza na 100, nazo so 50 $, alors tala Renate. Bon, nanga l'argent mambete leketu. Soza na 100, pesa na biso ta 50. Bien bien. Mwana mama, kobukana te, yoka lisolo e. Mama Jusnovit ye nde coach ya loposo ya nzoto na bino. Aye na bakisi oyo ezotraite batampo, banduta, babokono na ndenge na ndenge oyo epesaka mbindo mpe bosoto na kati ya nzoto na bino e, lokola poche des yeux, rides na elongi, vieillissement. Oprofite na cache-nez, okoma kobomba elongi, okoma koyokela nzoto na yo soni. Kobukana te, luka kaka Mama Jusnovit, okozonga lekeleke, mwete mwete gu. Mama na ngai ye babi mama Gisnovit azosoigne nyonso etali loposo ya nzoto na bino. Yo moto obetela batampo esalaki eza mvete esilaka te, elongi enzuluka ekoma lokola moto batume na depo makala. Yaka mpo toyebi docteur aza kaka moko, coach aza kaka moko, kozwa ye eza nango facile. Aza mpe na Facebook, WhatsApp, basite nyonso ya internet. Soki olingi ozwa baproduit na ye, livraison nango eza partout dans le monde. Tobeta w. Bolingo na théorie ezanga moniokoli, mais sur terrain kotakoli kibomango nde tomonaka o. Ah. Humanisme yeye chéri okwaki wapi ba pardon ya baba oyoki soni te. Oyoki na obenga Dacosta kuna ki FBT Nzambe naozela mpe nakuna akita akina kita naozela mpe Renate Renate yango depuis naza kozela ye. Na FBT oza na rendez-vous? Mais na FBT kuna. Si FBT nakosalaka natalaka FBT na filme mwa ndambu nabi ya no Renate depuis abaki aza nzela akuna papi azobongama Renate Ndaya ipo aza Lubumbashi ti. Ah. Kitoko eh? Dacosta mpe aza. Dacosta mpe aza ah. Epi ya no Renate banda baki azoya azoya te nabengi nano. Allo Renate. Ewumeli te yaya de soki ozala wana na hotel na explikaki wana te. Bongo biso oza Lubumbashi, moto ayebi nzela aza te. Renate moto ayebi aza te. Yaka tovandi tozela otakuna ya likolo ya tokende tobasa tolia ta naka nzala fort po kotika na FBT papa na nini agence ya papa Paul Fikipo. Ah, yaka te ya tokende noki Renate. Ok, c'est bon, yaya problème te. Ah, Renate Ndaya fi moko bien Jonathan. Meme ya Lubumbashi ekomisaka topembe tala nga na moto ya tshoko mais tshoko na nga ezomonana bien te tala eh ma Lubumbashi oyo Nzambe nanga pembe plate koli mafuta kaka pembe pembe ya pembe ya jeune te mais pembe kaka ya nini ya pale ya pale ato visite no tete toza ah. Moyo so ba mindele. Abima te. Bien na moyo ebisa métis eh. Obima wa métis. La métis. Ah, bon protection. Mais olobi oza métis, okomi soki moto atioka. Mondele ye moko azolinga moi na biso bato ya moi ya coka akuna basala ndoki kuna oki nzala makasi. Te mwasi tuko hapa Lubumbashi ya tunafurahi sana. Tunafurahi sana. Yoza mongo mama. Bali welcome. Welcome. Na nini na Lubumbashi? Hapa hapa njo kwetu. Hapa njo. Hapa njo kwetu. Ça va? Ça va bon. Usali nini na Lubumbashi Renate? Hein? Usali. Nayo pema. Nayo pema Lubumbashi. Mais eza ndenge. Ndeni ndenge. Ya to ozwa mikolo leki ba vie ebele ya théâtre na bozwi. Leke tu problème eza nini naleki nani? Sona bana ota ba théâtre ba théâtre tozoka ba $10 ba 20 tozoka ba théâtre tozo souffrir wana toza na ndako na ngai ya nini yakasongolunda kuna yakota rai tolambi maposo na biso wani toli a eza ndenge na fufu tolie eza te. Tolambi fufu tolie. Ah mais non, c'est joli, eza vraiment bien. Eza vraiment bien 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 bien. Ouais, ça va. Na e place oyo vraiment nayebi te. Oyo eza azalaki mingi nazalaka na mingi na hotel Lubumbashi. Mais leki toki kolembaka caméra te. Ngai nayebi ete kende bakutana biloko ya boye. Nga fina ya caméra te. Sa caméra jota da yo ndia nde to filmer te. Obizo nde. Mais c'est bien. C'est bien mpenza, nasepeli komono kala kala makasi. Kala wa ete même na kiki osali combien de mois tomonana te? E mobenga mwana azomona te boye, omonanaka te. Yo bandi ozwa okoma kokima bato, aza bapasi, bandi ozwa okima bato, oyokanaka te. Mais soki otinda biloko na mbongo neti mwana namoni, omoni osengaki eloko soki esika otinda mbongo. Natina nde mafa moko alikelema, papa kotina mafa moko alikelema. FBT. Sikoyo ozondeni. So otika siko pa bazwi peut-être nokola so FBT, mais lelo dimanche basalaka te, mais bakangama. Naboza fana ntina mafa moko alikelema. Ata otindi siko na miso. Tukayemba wa ososola. Na miso eza kokanga, okobenga moto ata Jean moko, tobenge te, toza koposa moto atindela moto mbongo siko, batindi pampamba, mama bazwi FBT, misala nde transfert d'argent. Awa misala ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo. Papa Paul Fikipo. Na mama Nathalie Fikipo, bato moko bien, basala mosala kitoko. Apesanga mbongo apena sa publicité. Ti ya problème te. Te popesinga mpe mbongo papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo. Bon, leke jo azala asala mosala ye moko te, nga mpe ye. Nga aza manager ya FBT nyonso, nazomanager yango sans intérêt. Eza ke yo nde oza wana, so tina ye soki eloko ya bien esika bi kotindaka mbongo kote mosusu te, kendaka na FBT. Kasi pesaka mpe mbongo nasa publicité makasi. Problème te, papa Paul azalaka na problème te na mama Nathalie. Ena te, namoni ozwi mwa taille, mais tolo nde. Abwaki tolo, tolo nabwaka tolo. Lubumbashi osani, Lubumbashi osani. Nga nayaki concert ya JB Mpiana grâce ya César Pasioti yango, ye to boss na biso abengiseli biso yango, toyaki ape na yo kuta biso na papa na nga, papa Paul Fiki, FBT misala nde tozalaki na baconcert yango na ye. Sikoyo yo Renate osani? Oui, osali. Concert ya papa chéri JB Mpiana grâce ya papa César Pasioti. Papa César Pasioti nde moto abe ya video awa. Nga sikoyo nga nalembi batournage, nalembi coupe action, naza mpe mutu mpo napema na ye na Lubumbashi, napema. Ah, c'est bien, c'est bien. Oui. Linga yo mpoza na problématique te. Yango ndenge ngalobi butu butu, mwana oza wapi? Ezalaki vendredi, ezali samedi na rivona epa Patrik wakolo limona mwana basheri bayaki mwana mpe fatigue. Ata mwana mwasi oyo Aruna alembaka piasi te. Tozani te, eza azokita boye, tozani ya toza toyaki na ye. Yo na una bobongi, nga nakoka te, yo otambola. Yo oza mwasa moto yaya, mwasa mobali alingaka ozala sérieuse. Aya mpe miso abiki opema osanga bimboka nini obi noko na Lubumbashi poso mpe olinga mpe bitoyo mingi, olia bitoyo na olia biloko na esali yo bien. Lobi noke Kasumbalesa. Aza bapesomelanga ta saki moko ya bitoyo. Opesanga mbongo. Ina te. Ilike itokani, tokota na Lubumbashi boye. Okoma ozwa Renate. Papa, nakoma ozwa nini? Obomisanga bato bao, nakoma nazwi nini te, nazwi nini entre nous, nazwi nini? Ozwi, ozwa Renate. Tini oyo ozwi makolo longola Kinshasa kuna, otiki ndako na kitoko, otiki village Panda, oyo ofuti billet no piapia na si aa piapia. Asi eza Pasioti yaya, yango tokozala awa, ayakisa ye biso, ezalaki papa Paul Fikipo. Papa Paul sikoyo oyo ya tour eza César Pasioti ayeli biso a sikoyo nasali naye mpona mona mpe concert ya JB Mpiana na savre après. Toyebi na équipe obima. Na Jonathan Dariot. Baruna, Jonathan Dar, omoni mosala, mosala ematisi ti Lumbumbashi. Azwi mpe mwa chèque na ye lisusu. Azwi mpe chèque, tokabola okatela ata mwa ndambo. Babino ya Gabi na nani na Marie-Jeanne Koswana mo baproblème ezali, eza nini yango? Leketu esenga nani makambo ba théâtre naotoloba, nakimi bacoupe action kuna. Totika ko chivo ya Gabi azali moto ya problème te, Marie-Jeanne mpe alobaka na ye te, toyokake Marie-Jeanne bike mambe bapourcentage so bayaki mambe ebele ebele ezobima conseil moto ezala bien te, soit disant ya Gabi alongoli Marie-Jeanne na groupe ya WhatsApp. Nayebi yango te, nayebi yango te. Ngai naloba mingi oyo ngai oyo econcerne ngai. Ya Gabi aza yaya na nga, Marie Jeanne aza yaya. Siko ngai mpe nandimi na nga mpe teki bango bale baswani mpo namoni yango te, nayoka nde moto. Nga mpe nde ozomona bapage baotyaka na bapage nga mpe bapage ya bapolémique, la papa atie yango. La papa afinga nga mpe jour wana. Ah. Ngai azala mwa malamu page wana. Azala page mwa bien. Afinga yo yo moko yo. Yo yo moko nde ndoki. Loba nanu nani eza nini conseil ya opesi ezali ke soit disant ma mbongo ba pourcentage. Babi yo mpe na olingana na afar olongwa afar ozala te soit disant afar oza te bagroupe ya mama afar oza te ozwaka 40 000 fois apesaka 40 000 fois joko papa bino akufaka ozwaka 40 000 fois yango olongwa babi opesaka mbongo te ya cotisation. Oh. Una okosi. Mutu neti nga. Ya Jonathan yaka na pusa nono na boyi na makambo ya kamera na lobi neti nga. Nakozanga mbongo opesa kombongo ya cotisation nazanga te. Napesaka mbongo na ba cotisation bato nyonso tout. Napesa. Sikoyo nanga alobi ke Parce que olonga na pona afa oza te. Nalongba na afa te soki okoti na afa omona komba Renate. Ote oza te. Batindi yako 40 000 francs nde toyokaki. Ti lelo eza na telefone 40 000 francs. Bosala bopwani. Mais tiaka mpe mbongo te eza bien te mama mikolo baza toyebi baza wana yo otyaka mbongo te mwa moki kitoko te ya kokufela siko papa ozwi 40 000 francs. Ileketoza mwana mabe donc eloko eyeli mobati yango oyo nayelaki so naye so mpo nakutani no kaka eza kaka bien te neti baproblème fo evitaka na ye so yango bien te. Natiaka tuna ya Gabi natiaka eza groupe oyo nazangisaka mbongo te natiaka na bomoko oui bien afa mpena natiaka na ngai lisusu mbongo te natiaka na bomoko natiaka na lisungi te nazali. Oh, mais jour okufela bapesaka yo 40 000 francs ezo bato bao 40 000 francs ezo nayoki ozwa ata ba 800 ba 1000 dollars. Ta mosusu na bapesaka na basokola. Pour l'instant ozwaka 40 000 francs. Nayebi te. Mais 40 tokaka ozwa 40 francs. Nayebi te. Eleke tout enchaîner sujet. Et donc makambo ya nga na nayele opema na Lubumbashi. Sana kasi. Naye opema. Tango na omela. Mais ma ya Lubumbashi eza kitoko te bino osali nini? Esanga pale. Esa bien te. Esanga pale. Eza Lubumbashi to na sepela Lubumbashi ngai ebeti nga na maboko. Eza esa faux sexe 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 to pokoli mafuta mais Lubumbashi nalingi yango. Surtout place na olala. Place naliaki lobi. Kitoko biso mpe bachambre ya kitoko eza ke mal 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 ya mal ya bien fort. Parce que ngaka place ebomi nga na ntongo na biso mpona kolia en tout cas namona na nga batani. Nazolala nga na biso. Eleki tu toboma bachambre. Eza mosusu ekoyaki kuna. Nini ekoyaki? Lipapa. Lipapa mpe ekokwea. Lipapa. Boss mutamemi yo awa. Mbongo alembaka mbongo te. Azosengaka peut-être 50 dollars. Problème te, comme ça te 50 dollars. Nazwa mwa bleke. Etala na saki na. Saki na ngai yango nazwi yango wapi? Natala bozwi ya mwana. Nabosani ke. Nabosani mwa mbongo na ngai sika sika. Vraiment na pasi. Yeah, na mbongo na ngai na olela Lubumba zala sa mbongo na ngai na olela. Na osenga mpo na ndeko. Comme ça te 50 dollars. Azwanga franc te. Eleki ebele oyeba te. Baba naza mameti. Yokabela ngai. Wa selfie oyo so nalobi bon opesa ngai. Toza na 100 nazo 50 dollars alors. Bien. Tala. Renate. Bon na ngai l'argent mambete leketu. Toza na 100 pesa na biso ta 50 alors. Bien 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 la. Eh mokili ya ndenge jota Renate wa néglige ya théâtre. Batonga baloba bapesa nga ta 50 yaya. Batonga. Eh eh. Batonga. Non, pesa moi boza caméra bo attends on moi 10 on boza caméra. 10 te pesa nga 50 10 na ozwa te. On a pas moi 15 boza caméra. Eh na ozwa 10 te na ozwa 15 te. Fana. Na ozwa nga te. Oka blata moi 10 mais ma machipande. Ya ndenge. Jonathan, Jonathan longa, longa makona. Tabe ona kuna. Eh. Toza ndeni, kongo na utana leki na nga mwasi. Leki na nga. Aza awa. Mtanga atambusa nga. Nateka billet nateka billet na aéroport Jonathan ye oketu auna eye te nateka billet. Yo ozangi yango te. Ozwaka na yo. Nateka billet. Bongo spasisanga Diana oyo. Oui, nga na te nga nayokaki yango avant naya awa. Avant naya. Mais babi ça va aller hein. va. Ça va pas. Opesa mwa kototo. Nga na mbona pesi te, nga azala sincère, nga na pesi te, namoni mpe message te, nga mona oke hotel na ndenge na nga. Te naza na groupe te, ningaka so ba groupe te. Okoki kosala. Bato ebele bapesa bango mingi baza na ba groupe te. Nayebi mpe na message wana te, naza sincère. Nazangi 50 dollars to 100 dollars te ya kende participer ata na kisi mpe na Diana. Aza naza nayebi ba intérêt na nga chez ye. Naye nde ça veut dire que ba intérêt ebele oyo apportela mpe nga, même ata jour moko na filme na nga, même ata jour moko na émission na nga, apporte ebele. Ndenge kokende otala Diana yaka te, funa kina cotisation ya ba, parce que moi loko cotisation ba théâtre yango nge epanzanga na ba artiste ebele, ba groupe na bino, groupe wana biloba beleki komaki oleke tu omoni pour éviter. Kasi neti nga te, nga te naza na groupe. Ai, Nzambe nanga, Jonathan, bino bakamera bino tosolobana te. Oloba te. Soki oloba te, bamiso infiltré, likambo so ebimi, aya alobaka te. Ye pour éviter oui baniveau toza nango, nga aza motu osaka na nga te, ana to mosusu na kati ya mboka na biso mpe na kati ya baréseau sociaux na biso. Sikoyo okolobaka n'importe quoi, okoki kosanga baartiste comédien nge ebengaki eshitisenga. Baartiste comédien. Si ya malamu baza, ya mabe mpe baza ebele. Yo kolinga nga, ya Gabi akolinga nga, ye Nikola kolinga nga, x x y z bakolinga nga te, c'est ça. Omoni Diana oyo lelo ekomi boye, barime bato kolobaka ndenge na bango, koboma mosu, kokosa bakombo ya Gabi na kati, etc etc, ezala vraiment bien te. Moto abelaka makambo yaka ebele. Soki sikoyo na miti, soki keye na Gabi, so adisa babundaka, sikoyo bakutana eza babundaka, après maladi bango bakosa ya Gabi boye chargé, oyo abetaka esika moko boye, oyo asalaka ye boye esika moko, omoni. Eloko eza importe ezaka te, obela koyoka bien, esili nango. Tosambelaka, ezalaka eza vraiment mpasi, eza mpasi. Nga na ozela babimisanga, nakende kolia ndenge nasepeli kaka komona. Botokeno wa. Za otika na FPT otika mbongo oyo compliqué te, tozwa nazala bazwanga mpa petit nanga, tokotika na FBT. Omoni FBT, mais lelo basalaka te, eza dimanche, natiki yo kuna. Eza agence. Eza agence, asali baappartement kitoko, asali mambo nyonso wana, transfert d'argent, monnaie, transfert d'argent, mambo nyonso, misala ndi apa ndo kwetu. Ndo kwetu, awa nde mpa na biso. Apa ndo kwetu. Awa nde mpa na biso, FBT, misala nde, c'est-à-dire que Diana, tosambela. Aza bien déjà par rapport ndenge azalaki déjà, donc aza bien par rapport ndenge azalaki liboso, mais sikoyo eza maladi leke okoluka mpe elonga na beli yo mpo obela, eza maladi, Nzambe kaka ye. Po mosusu bao basusi azali na motu azalaki koyede. Nayebi makambo yango te. Natuni, nayebi. Na makambo mosusu koleke tu, pardon, tusa makambo mosusu. Motu nyonso abelaka, yo ozangi susi ndenge ozanga, yo ozangi susi eleke, ozangi susi eme eloko esepesa kaka kolia awa eza te. Olebi toyo moko niatiki bitolo. Aruna yaya, depuis okendaki ye, Aruna. Yaya, boni? Depuis okende osukola, okende osanya, omipetola yaya, bozwa oyo ngai likolo ndenge kaka bafi bazozwa, Aruna azozwa, Renete azozwa. Tovanda, tokeka mbala moko, tovanda susu, tokeka mbala moko te. Tokende wapi? Na FBT, omona FBT nde agence, après tokoke somo tolia. Bonjour, bébé. Ndoki. Eza bonza. Dola saka 50 pardon, aza bapasi. Monene. Aruna Dacosta. Mpona équilibre. N'importe quoi. Oh non, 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 yo pesaka biso. Te, bapesa biso. Omoni ye toaluka sika wacamuna ese te, eza problème. Azopakola bato. Mais FBT agence assure. Likelemba ntongo na FBT kini bozongo na seconde ekoma bien ekoma pepe. FBT, FBT. Ah, tout le monde est sous la président d'amour. Ouais, c'est pas plaisir. Vous l'avez fait. FDT mosala nde esimbi ya oyo wana wana leki. Oyo na photo eh. Pero wakanga photo? Te te. Jo yoka photo. Fanya nini? Boni mpe boye. Tika nga tika. Bololo eza bilenge bana ekombe makayabu. Ingali bitoyo ete yana natali. Olia buna ye. Oyane dongo dongo ngombe. Dongo dongo ngombe. Loso. Ngai olia de bon. La loso. La loso. Terrain loso te nalia fufu. Olia Loso. Chaka lo chelo. Loso wana deux plats. Baesaka baoya monene milonge ya kokani. Après biso deux plats ya ngulu. Plat mwa likayabu. Zela no, zela. Deux plats ya ngombe. Ngombe na dongo Na dongo dongo. Deux plats. Ba otiaka quantité eza ya deux personnes na ngulu ngombe deux personnes. Oyo biso tolia yango wana. Na deux plats ngulu. Deux plats ya ngulu. Na Légumes. plat mwa pondu. Pondu. Na loso. Na plat deux plats loso. Ma chérie. Deux plats ngombe, deux plats ngulu. Olobi okalinga na Milonge. Milonge. Milonge na Légumes nango nini? Ngai ngai. Milonge ngai ngai na fufu. Na Otiela makayabo ya ambassade. Ya ambassade déjà basalaka. Na moko. Moko kaka. Biloko nga na commande. Mama milonge na bitu. Ayoki. Ah, Nzambe nzalo. Théâtre mingi. Téléphone. Na deux na moto abenga nga na na ko ta Allô la dona. Olia. Yoza. Tobengana kasi kasi olia mpena kapeloka aza Lubumbashi, toza barinete ya badacosta, aza Lubumbashi. Yo. Yo. Oyo mwana otuninga watoluka. Lubumbashi. Abudaki ko. Ezali na biso gentil makasi. Fane boye. Oh. Franchement. Nga nayebi eloko na osala machine ata bino boye te. Bozalunga te mazoko te. Ata boye te. Nga bana nakokutana bino na Lubumbashi. Soki recherche. Ah. Wana nani? Losako. Ya solo, eh? Sexy. Sexy. Ete, ok, concert te. Nga olala pongi, na Lubumbashi na pema. Obi conseil, obi te kwani. Nga na Lubumbashi na pema. Apema na mbongo. Bino boyaki kopema te, bino boyaki bakomeda. Mbongo okepema. Mbongo oyo te quoi. Eh, je conseil bougeaki manga vieille ya suka somo somo somo. Opesi mbongo boye. Eloko soki ezwa te twani bachanges. Mami lelo oyo eza baapéritif efongola libumu akoya savana Antasia. God à la découverte. God. Alula komi. Ado benga azwa te. Chinchi. Chinchi. Oh, bon président, tu prends quoi? Attends. Servez-moi la Heineken. La Heineken, lui prend la Heineken. Ah, il est où la ninga kaka? Antasia. Antasia. Allô? Ça va? Amesa monene tiano a. Non, franchement, kaka Malesa. Bacheka basangeli. Bela. Aza moto akolia makasi. Moso eza. Masuki yango analia. Nyonso azomoteleli tokokabola na biso koderange na yo te. Mama, milonge mosusu ekomi pla milonge mibale. Olobaki na ngai ngai. Na ngai ngai. Okotya mpe na pla moko ata ya bitoyo. Makayebu ambasade te. Yo bitoyo. Eza mbokatier. Pla moko na bokatier. Un bokatier. Une bokatier. Lisusu mpe nabotama na mboka ya petite botama kisangani. Bokatier qui se respecte. Papa aza kiya, akiya aza kiya donc façon afungola bamasala aza lelo mo boye décapsule so akotika boye cwa sotelo kaka na nzoto saka bango nyonso na brutalité. Dans la vie. Parce que toyebi place nini touti. Oza déterminé en fait. Oui. Être un villageois, c'est avoir des objectifs. Faut pas en avoir au Cameroun. Jamais. Non, les langues fortes. Naza complexe na ngo te. Yango oyo naza lelo parce que na mindima nazala villageois. Eh, villageois eza suka na boule, suka na idéologie. Tamboka gagné le wataki. Tongwa. Tamboka bino oyo na ki. Mais oyebi ke nga nakoli na Kisangani na ye Kinshasa oyo. Kasi bata pour badi bazo gagner ba fille théâtre. Nga abotama nde kuna. Neti yango na ota pe mboka. Nazo swa mboka na fille ki. Wala ba ota mboka. Ronaldo te. Aba biba yo lelo kofinga. Ngai. Nafingi nani? Ngobila eh ngobila ngobila ngobila. Eh Loso ngo ngo bino nyonso. Yalo ezalaki ebele Ah non, che pla mutu mutu. OK. Bakaboli bino déjà. Quantité esalanga déjà. Loso. Loso. Baza pla mwa loso. Ok. Ya solo. Sike ngongo nde botinga le fufu na ngeni. Mwe ngombe. Ngombe eza wana. Wapi? Faut Ngulu eh. Ezoya. Ngulu mama. Eh, ngulu eza wana deux plats. Oh, ngombe deux plats. Ngulu ya plat moko awa. Oh, ngombe. Ngombe Ngombe bien. Bien. Bien de ça maman. Bino eza tosta. Milonge. Tout ouais. Kaka ko faire. Milonge. Soka basi baserva mibali eh. Eza bango ne faut servir, ne faut servir yo. Eloko kitoko Atika moninga azokangama. Li parfumé. Li. dongo dongo. Eh, oyo bafuti baye batie ndenge moko. Te biso mbale basolia. Faut basale fo bato mbale. Komi droit dans maison. Oyo ngombe. Tika bakisa so plan mosusu. Ngombe. Ngombe kitoko. Bwana tata tata. Bazali mibali na nde balingaka bongo. Ozala na kote mozala bien. Mama ela biso plat moko ya loso. Faut ezala kwa deux plats. Deux plats loso. Pondu. Na nsima. Baza su ngombe moko. Ngombe nayaki nango ngai ngai na yo yango na boza deux hein, boza deux. Problème te. Oyo makasi mpona bango awa. Ndenge akatanga. Katanga nyonso ezala grillé un peu. Moi epa biso awa ekoma vraiment jaunâtre. Awa etikala. Kaka soki osango ya basupu wana oyo. Mais ça c'est bon, c'est bon. Bon appétit. Soria pembeni yango olia bien. Awalia na appétit hein. Ah c'est bien. Ah, eloko yango eza kaka eza kaka nini Mbisa mai ekauka kwa. Aruna. Mama we ayo na doso mosusu. Bosaka wana taxi tolia te. Niveau. Niveau. Mataka na soza te. Okoyiba kaka loyi. Mabe tolia na yo. Ba mabe ba ba ba. Lokuta esala nini? Achela. Lokuta mpe na Sala eloko te. Edo. Ouais. Wabosani telele ya ite. Osisi déjà. Papa komi. Bino ndenge. Bino moko. Bino bino bato ya papa Paul Fikipo. Bwa makambo. Merci kitoko. Mais tokutana ndeni bino mpe bobouge makasi nga Yo alinga kobouge kaka. Tina katanga tobengaka bukar de batin bacomprendre te bien kana kisasa so olebo bando filmo e bata malewa yako malewa wol Nayebisa biloko kitoko olamba bien. Nous toyelia jour wana tosepela biloko ya mota ah ndi jour tolie babia yango osekisanga basekisanga balamba ama na ye kitoko balamba bien basala pe bien kosala mosala Toza na 14 eza 30. Po aboye ndeni po bongo nani zelani bapose bino baquestion boya ndeni po babi bato ebele baya kobeta koluka vie kobeta matolo bino boye nde bolinga bokota fulu te na nzela lubumbashi to neti ngai dakalokinga afrise ba 3 jours 4 jours. Bino bana okompa bino te. Toye 5 jours toye ya chaud. Moi mutu abengisa bino 3 minutes ya biso César Pachioti. Ye mutu abengisi biso. Abenga benga. Eh pomme te na pomme te. Malette eza. Oh wana malette. Wana mutu amuta tata na shake. Abileke chuza muni ozocha stati mutu.